Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. The Cub is back, les news du front. On commence d'abord par Félix Tshisekedi qui vient de fléchir. Mieux, s'agenouiller parce que c'est le mot qu'il faut. Chimbouboui, Chimbouboui. Nous voulons pas Chimbouboui, tout a changé. Vous avez changé où? Vous avez commencé à communiquer na Kimukolo, na pouvoir à Chilombo. Vous savez ce qu'on appelle la communication de masse, la communication de crise, la communication de guerre, pour laquelle, quand Ouvira est tombé, Tony Kankushiku TKS est venu vers moi, vers 4h, 5h du matin. Gisèle Bouisson, tu étais sur notre téléphone, tu as suivi notre conversation. Pour la WhatsApp aujourd'hui, tu. Denise, aide-nous avec la communication. Bah, c'est 500 000 à Pam. Ah, on a pèsé en fêlé. Vous avez vu comment j'ai découragé les militaires au front, j'ai découragé les recrues. Vous avez senti la communication de guerre. Na pesa yango ya ofele. Bo sentir yango. C'est ça la différence entre bafingi na bino na bizengi baye koluka mbongo na communication. Les amis, tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Qui a étudié ici les fables de La Fontaine, le corbeau et les renards? Hein? Donc, c'est vrai que la pression a payé. Félix a reculé. Mais faites très attention. Ce monsieur, sa force, c'est sa mère. Une manipulatrice. C'est un garçon qui n'a pas étudié, qui n'a même pas un diplôme d'État ou un CESS, comme on appelle en Belgique. Mais il a grandi dans les pagnes d'une mère manipulatrice, une hirondelle angolaise. Ce n'était jamais une femme au foyer. C'est une femme du pouvoir qui menait le pouvoir, comme on peut dire, à bon train. À bon train. Dans ceci, Félix Tshisekedi, c'est vrai, il est quelque part mis à genoux et nous envoie tout droit au dialogue. Keba! Nanga, AFC M23, Noturaneo. Combien de fois Bokedoa? Suisse, Angola, Kenya, Tanzanie. Combien de fois il vous distrait, entre-temps, il part vous chercher des sanctions. Donc, mbongo ya kosomba te ba munitions, akende yango bananga ba sanctions. Yaka que comme bandeko na biso, moi, y compris pour naza muluba, ebele totanga te, c'est normal, on avait les diamants chez nous, tout le monde était dans les mines. Donc aujourd'hui, Félix, on peut dire quand même que la raison a gagné. On peut dire quand même que Denis ce choix t'a fait agenouiller. On peut dire quand même, hein, que tu es devant un fait accompli et que tu n'as pas eu le choix. Le choix, non. Tu vois pas, tu penses que n'a aucun dialogue, non. Yeah. Nanga, faites jouer son jeu. Entre-temps, vous amputez lui le grand Katanga. Comme l'a dit un sénateur américain, un démocrate, Roy Cooper. Il a dit, l'avenir de Tshisekedi se joue maintenant dans le grand Katanga. Parce qu'il y a un dernier bouclier qu'on doit passer. Si on dépasse ce bouclier-là, c'est terminé. Félix sera conjugué au passé. Ça, ce sont les paroles d'un sénateur américain. Et puis, Basango, réduire un problème existentiel. Makambo eza na se. Le peuple n'a pas d'eau, ni de courant. Félix a volé les élections. Il veut changer la constitution. Parce que ce que vous oubliez aujourd'hui, la Cour constitutionnelle de Kamuleta a déjà donné l'avis favorable de la loi sur le référendum. Donc, il ne lui reste qu'à promulguer. Vous avez embrouillé le C64 ici, Baké Panda Ishimie, entre-temps le 8 Eleki, la Cour constitutionnelle a fait passer sa patate chaude. Et là, Bosala bongo mpo marche de santé oyo ya le 22 au 64 bakosala, pas une marche de santé, ils seront accompagnés par la police. Ce n'est pas ça le but d'une marche. Ils le savent, ils savent de quoi je parle. C'est pas ça une marche. Sinon eza mbongo bazwi pa Félix na Ndayishimiye, bakei basisi marche de santé petit na peut-être encore bango bafutaka mpe bien te, 10 000, 10 000, voilà. Non, oh, agression rwandaise, non. Basango, on comprend bien que Félix fonctionne avec l'argent. Il a compris comment ça fonctionne, mais faut pas hypothéquer votre dignité. Je vais vous dire encore une chose: Félix n'est pas intelligent. Il n'a pas un diplôme, même d'État ou universitaire, atteint en ligne à Nangote. Mais il est rusé. Et il sait compromettre les gens par la ruse et l'argent. C'est même pas un constat. C'est comme ça, tout le monde a compris comment. Tant on va mais vous êtes courageux. Quand un président appelle autre président qu'il est courageux. Non. Si Tshisekedi veut prouver sa sincérité dans la demande du dialogue, voilà ce qu'il doit nous montrer. Qu'il renonce publiquement à son projet de changer la constitution pour briguer, non pas un troisième mandat, hein, donc recommencer son mandat et devenir le roi soleil. Ok? Qu'il mette un terme à sa politique tribale. Vous venez de voir à la Banque centrale du Congo, où il a remis le voleur, Marcelin Bilomba, l'homme aux 50 notes techniques. Celui qui a volé l'argent de la chute Katende. Aujourd'hui, nous restons au Kasaï central sans courant à cause de ce monsieur-là. Félix le récompense, il le ramène où? À la Banque centrale du Congo. Les répressions qu'il fait sur nous, les opposants, en publiant les intimités des gens, en arrêtant arbitrairement des gens sans pourtant qu'ils voient leur juge naturel. Qu'ils sortent d'autres prisonniers, parce que nous savons tous que beaucoup de prisonniers sont déjà décédés. Parce que quand vous êtes à Makala, je viens de Makala, je sais de quoi je vous dis. Quand vous venez de Makala, vous êtes M23 AFC. Bah, quand tu es en prison, personne n'a le droit de venir te voir. Tu es une paria. Okokufa. Qu'il rompe toute compromission avec les forces négatives comme le Burundi. Ndayishimiye qui est belligérant, qui fait partie du problème en RDC. Ok? Donc, s'il ne fait pas ça, piou! Et puis, dernière chose. Fatshi, tu as senti the game. Tu comprends pourquoi Kabila m'avait surnommé The Game. Je suis la maîtresse du jeu. C'est moi qui place les pions. Te voilà cuit. Et enfin, je peux dire, la première manche est gagnée! The game is back! Chimboubouy! Changer la constitution, tout bolé. Nous, vous, vous pensez que moi, j'ai fait plus de 7 ans d'université pour blaguer avec vous? Bolapa, Ozegim. Hein? Et puis, attendez, j'avais oublié de vous dire, si vous pensez qu'il fait ça de bonne foi, c'est faux. Il a envoyé plus de 40 personnes à charge de l'État. Angolais boyi, le Togo a refusé. Ndayishimiye, aza matanga ya basoda bakufaki na Minembwe. La région ne veut plus de lui. Aux États-Unis, on ne répond plus. Rubio aoyamba te, Boulos azoyamba te, Trump azoyamba te. C'est fini pour lui. Achevons-le, achevons-le, achevons-le. Achevons-le, il est à terre. Plus personne ne veut de lui. Il est indésirable. Félix, ouais, Moïse. Tchambouboui. Non, nous n'allons pas avancer. Ba brassage armé wana ezongisa biso susu nsima. Moi, je suis contre tout ça. Je suis pour que les Congolais se parlent parce qu'on est le même peuple. Tosolola biso na biso Bacongolais, oui, je suis d'accord avec ça. Mais partage du pouvoir, mixage ya armée, moi, je suis contre ça. Moi, je suis contre ça. Nayebi ke avec la lutte tina suka tolonga. Victoire eza de notre pour peuple. Déjà lamuki, peuple alamuki, peuple à comprendre vérité, peuple à comprendre nani. Aa na mopanzi na ye. Parce que na Congo, toza na deux sortes ya ba politiciens. Nous avons les politiciens oyo ya mallette, nous avons des politiciens opportunistes, toza mpe na ba politiciens nationalistes lokola ba Martin Fayulu. C'est des politiciens nationalistes. Parce que so alaki ba politiciens ya mallette, ba politiciens de l'argent, ma azwa pouvoir kala. Même ko travailler na Tshisekedi, alingaka travailler. Mais c'est un nationaliste. Donc restons derrière les nationalistes pour que le Congo change, pour que le Congo se relève comme l'Angola, pour que le Congo se relève comme la Tanzanie. Il faut ba politiciens nationalistes. Nayebi ke Nzambe akotia loboko, Congo na biso eyo telema. Donc voilà quoi. Ok, merci Dimerck pour l'intervention na yo. Mama Bibeyel, zwa maloba to opesa bandeko mosusu ya matesi. Mama Bibeyel, so oza, zwa maloba. So oza te, napia na balianga ndo, e mosusu aza na mosala. Balianga ndo, zwa maloba. Tali. Olinga ndenge ezaka okangi micro, hein? Nafungoli yango na retard, c'est bon. Bonsoir na biso nyonso, merci ndenge tozali ya biso babundeli. Bon, ndenge kaka baninga mosusu mpe balobi, moto wana fo totala ye lisu likolo ya lisu, mpo azalaka mabaluka tangwa. Tokende na ye na suka. Ngai nasepeli kaka lokola marche na biso ezaka en cours, c'est bon. Eloko mpenza na banda koloba yango wana, nabengaki kutu bandeko mosusu aba neti bamalko, nayebisi bango bokebe, fo marche ezala. Moto wana aza moto te, suka suki ye alobaki moto akointerdire ye aza te, ye kolo Congo. Mais abosana ye ke peuple congolais azali, peuple congolais esalamuka, peuple congolais aza kaka na bakuti te, hein? Peuple congolais alamuki, fo tokende ntina suka na mokili oyo mpe banga biso bamonake wi bazalaka peuple mo bavandaka nie, baotala, okomona bango lokola bakizengi, mais soki batelemi, batelemaka. Tokende yango ntina suka na monde ebanga na bapays ba wana baza nzinganzinga oyo bazalaka makanisi mabe na Congo, ke peuple oyo aza na eloko te, peuple ya BMW. Bango batikala kaka na wumeli, masanga, tout ça, musique. Donc tolakisa bango ke toya peuple wana te, eza nde bato bazalaki liboso na biso, bakendaki na biso boye, bake na biso bongo. Peuple mpe alembi yango, nozomona ah, nalala, namela ata, nalala kaka mpona bosana makanisi. Mais eza peuple ye moko te, à cause ya beliti oyo baza na bapouvoir wana, baleki na bapouvoir wana. Plan na bango ezalaki ke peuple bakomisa peuple congolais fatigué. Mais na kolobaloba mpe oyo bato batikala kolobaloba na bosolo, peuple wana azola, alamuki. Eloko na kosengaka, tokende nango ndenge wana le 22. Ingeta peuple, bobima, bobima, bolakise ke partout wana ezali ya bino, eza baplace na bino, boza na droit ya kokóma place wana. Bopesa investissement ke ayeba ke place wana azali ya ye te, ndenge banda kodondwa wana te. Place oyo nani akolobela ngai oyo, nani akosala nga boye, position ya pete moko boye, badiaso. Ya message, Ndayishimiye na Sassou bazoya Kisasa mikolo ya avant le 22, selon nde bauti obenganga, bayebisi ngai. Donc badissuader bato te, marche wana eza maintenu, parce que Félix azobanga peuple akende kuna Palais de la Nation, parce que akoboma moto su te, akosimba moto te. Batieli ye veto, Félix aye, batieli ye veto. Donc acéder a mpona pression wana ya osakana te. Alors toza na mayele, boya kobongisa, boluka bamodalité dialogue soki oza ndenge nini, bosala yango, mais la date doit être maintenue. Ayo na ngai alobaka yango wana. Ok papa, merci. Mais kordo bongo yoko ozala te, hein? Oparticipe te. Lundi déjà na osolola na mosala nde naza awa, naa na droit ya 14 jours mobimba ya congé. Donc na mosala na kosolola déjà na directeur na biso, soki toyebi date awa. Alors nga na okale 15 jours mobimba na date wana e naa na droit meme ya kobakisa encore au moins une semaine likolo. Donc ya parti ya mikolo na bando travailler 2 heures, 2 heures de plus, 2 heures de plus, 2 heures de plus mpo na accumuler ata un mois. Faut kozala place wana, tozala. Ouais, c'est bon, ezala bien. Ezala bien vraiment. Ba idée oyo po opesaka eza mpenza très important ozala wana. Yo mpo oza na groupe comme groupe. Voix na biso mpe comme diaspora faut ezala parce que basala ba dialogue, basala ba banini na bango trop. Omonaka diaspora bapesaka mokongo. Ata koya nde bayaka bakutana na diaspora basolola ezalaka te. Donc ya tour oyo mpenza makambo faut echanger. Biso tokotikala kaka te, totikala kaka voix na biso ezalaka te, non. Apo ozobunda te. Mingi oloba ezokokisama. Oyo bafingaka lelo mpe bakomobanga. Lelo kutu mingi basali mpe panel te, hein? Donc merci bandeko mosusu mpe mama mokonzi mpe so bandeko mosusu mpe baloba, hein? Mais peuple congolais bozala mayele, le 22 nde makambo. Mobondo mobondo nde kaka tozoba mobondo. Donc ye atika pouvoir, batika pouvoir. Biso toassoife ya mboka na biso echange. Tokozala na batrain ya modele ndenge wana te na siècle ya lelo. Nzela kaka moko yango na trafic nde trafic, non non. Bango bambongo ya koyiba. Congo eza na tout. Congo ekongo vivre ndenge wana. Congo ata kutu babi poubelle, bazolongola poubelle, bakolongola yango na ndenge na omona lelo kaka bapao nde makambo. Come on, non, tokoninga tokovivre, tokoki kokóma na souffrance ekomela biso neti normalité, non, j'en ai assez. Oyo ekoki, souffrance oyo tozwi ekoki, ekoki. Likambo ebandaka mpe esukaka. Batata wana nyonso wana oyo soki mpe soki oyo wana nyonso nzinganzinga, bagabriel Mokia, bango tu wana oyo bakamerere, bango bobosana, boyebela deja, hein? Bomiyebela, bomiyebela. Toza esu na ta na bino te, bomiyebela. Tolingi komona ata manzaka na bino wana te, oyo bana na bino, non, boyebela. Peuple ye wana azotelema, boyebela. Oyo balisanga bonganga baventrier moko bo bayaka na nsima ya opposition, opposition. Marche moko yoka pema nye acd, bomiyebela. Boza esu na place na Congo wana te ke batya bino place moko boye wana, place kuna te. Bino botrahi mboka Congo, botrahi Congo, botrahi mabele wana. Merci, mama Mokonzi. Ok, merci beaucoup na intervention na yo mama. Balianga ndo. Mokonzi, how are you? I'm good, thank you. And you? Mokonzi ya mama, pesa motu moko s'il vous plaît, nazoya. Yeah, can I talk? Yeah, talk now, yeah. Thank you. Ok, Cordo Losako, Dieu merci, mbote na bino nyonso to bandeko to bozali awa. Mbote. Donc, tomoni déjà makambo ndenge ezokende déjà. Félix azobangaka nde Cordo toloba na Félix awabanga fort. Donc, Félix akomi na suka, asuki. Ye alobaki ke moto akostope aza te. Donc Congo eza ya héritage papa na ye atikela ye. Donc il pouvait akosala nyonso to ye alingi na mboka wana. Mais toyebisaki ye ke les jours à venir sera très difficile. Botapote live, basignale live, botapote, basignale biso live. Tolobi makambo ya mabe awa, ata bosignalaka mpenza, ah. Toyebisaki déjà que les jours à venir Congo wana ekokomela ye bololo. Yango tokomolakisa ye. Tosalaka mwa baétude awa, tosalaki mwa baanalyse moko awa na cordon awa na panel awa. Tolakisaka ye ke soki na Bwende ata na Inongo, okuta église catholique ezali, okuta ekole moko ya catholique ezali. Balépreux wana bayebani kaka na Kisasa wana. Babanda kokosa ye, ye akanisaki lokola balépreux wana baprotege pouvoir na ye. Toyebisaki bango ke église catholique babundisaka ye te. Soki obundisi ye, akotia contre mur, okosila yo souffle, oyebi eloko akosala te. Lelo ye wana andimi, andimi dialogue, atiaki tetia wana, achange constitution, asali bacampagne na bato na ye, bacommunicateur na ye. Ambongo aza rwandais, aza boye, aza bona. Lelo tosuki oyo ya barwandais na. Président Ambongo aza rwandais, basango to bake wana ba ba rwandais bakoma ba burundais. Pourquoi yambi bango na présidence? Po bavanda basula dialogue. Ye ndenge omoni bango bake wana eza na invitation na ye. Ye nde moto ainvite bango, yango a insistaki cardinal azala. Pacho okatani? Pacho, la patrie. Namona katani papa Oseya lokola oza na Kinshasa azwa maloba. Papa Daniel pardon topesa maloba papa Oseya aza na Kinshasa. Papa Oseya so ozali ozwa maloba. Raphaël Akiti. Raphaël Akiti, eh. Bon, merci à tout mon côté maman, merci à toi cordon. Nayebi cordon so amonaka appel na ngai. Biso ezalaki ba batongo ntango namoni événement wana. Nalobi est-ce que ezali AI nde oyo bataliban bazosala ou bien ndenge nini? Après nabengi cordon ayambaki te, nameki kobenga benga ti nake kobenga mokonzi ya mboka président démocratiquement élu. Abi totala kaka parce que l'homme soit osala eza te. Donc pour éviter les morts, tokontinue kaka makambo na biso, bango bakontinue oyo ya bango. Mais suka Nakitaki na comprendre te, alinga te, alinga alinga te akokende, alinga alinga te akokende. Mais ngai nakoba kaka na ba oyo Raphaël alobi wana, bato ya taliban liziba ya mpiaka, bato wana tout bazangaka eloko ya koloba te. Raphaël, soki olandi taliban oyo azalaka awa na États-Unis alobi Félix 0% aza nzambe, acrée ba miracle, aza moto alingaka Congo, aza moto alingaka Congo te, aosala yango na contrainte, aa na choix te parce qu'il a été bloqué. Je me souviens nayaka awa ntango tozalaka na décembre après breakfast prayer, nalobaka bapesa Félix 0% des conditions. Yo olingi topesa Rwanda basanction, tokopesa Rwanda basanction, mais yo faut sala boye, faut sala boye, faut sala boye. E bagangeli awa azwi numéro ya Donald Trump, bando texte, banda kotexte Donald Trump, bakosala yango surtout. Malheureusement, apparemment abungisa numéro ya Donald Trump parce que les Américains, les anglophones na bango, chaque fois baanglophone basalaka babusiness, bakomaka nde biso bafrancophone, faut salanga décharge, nakopesa 1 million na ngai, salelanga décharge. Baanglophone bakendaka bongo te. Anglophone so alobi na yo ke 1 eza 1, so mpe alinga kosa yo, akokosa yo, so mpe aboyi, aboyi. Bazalaka tantôt tantôt te. Nasi oyo ava na baangleterre, banigeria, baghana, tout bala bongo, baafrique du Sud baloba bakoboma bacongolais, bana boma baétranger le 30 juin. Le 30 juin jusqu'à présent tokokonte 1500 congolais oyo babomi bango. Baanglophone baya bongo, balobaki na Félix 0 poste, kopesa Rwanda basanction, mais yo faut sala boye, faut sala. Bapesaki biloko mibale, naloba yango: kokutisa des églises te, kokutisa église catholique na baeglise ya miyibi wana te, kokutisa peuple te, peuple oyo bakobima na force ipoke, bakutanisa bango te. Tokosala yo olobi, mais il faut osala oyo biso tolobi: changement de constitution, salisa baélection libre et transparent, okende. Mais apparemment akopendaki bien te, tellement ayokaka mpe français bien te, akoka anglais bien te, na chiluba oyoka yango bien te. Aki kosala ngo na ndenge oyo bataliban, les inconscients déjà de troubles de comportement bamemaki ye. Et aujourd'hui akomona ke non, baarmée, badrone oyo tu oyo bataliban bamona yango na ndoto ezokwela Kagame, ezokwea makambo tututu. Akomi coincé partout, akomi liziba ekufela mbwa, mopaya mpamela yango. Donc bakomi koyoka ye solo, asili valeur. Makambo bapekisaki yango ayaki akende na yango. Maintenant tokomi na suka te. Le 22, mobilisation toute azimut, peuple abima na balabala, abimisa force du progrès, baboma bapeuple, abimisa garde république, abimisa bakuluna tout oyo abengisi na Congo, na Kinshasa, baboma population. À cet moment là akomona ke non, numéro de notre bapesaki ye ekozala, ekosala eloko te. Quant à nous, le peuple congolais, towumela toujours na constante. Et par là je profite na la panel ya cordon, nous devons remercier le président démocratiquement élu de la République démocratique du Congo na constance na ye. Atelemi likambo oyo, tozala ensemble. Soki lamuka. Batrahisaka te, tokozonga te. Mais eza kaka lecture na ngai, nakozonga makambo ya kala te. Mais ngai nakozongela yango parce que eza nga balianga ndo. Ntango soki Lamuka ezalaki ensemble, mais Félix asala 2 ans te. Omoni C64 kosangana na bango etie Félix hors état de nuire. Soki Ambongo alobaka te que du mal peut sortir du bien, mais tokomi na niveau tokomi te. Mais eza déjà esi eleki. Mais ngai naza na regret kaka, topesi Félix chance ebele, bakongoli bakufi ebele mpo tozalaki na trouble de comportement mpe topesaki ye bénéfice de doute. Na otenir moto rigueur te, bapesaki bénéfice de doute. Mais nga nazo remercier ka président démocratiquement élu de la République démocratique du Congo, président élu Martin Fayulu. Ezala lelo, ezala lobi, azwi pouvoir te, mais il restera dans nos avals qu'un Congolais qui pouvait dire non, oyo akoli na cité na Njili, mwana motu pauvre, mais asali oyo koyaki kosala, parce que bato ya mbongo ebele, bariche, bana bato ya mbongo ebele bakoki kokóma na niveau ya komi te ya patriotisme na 21e siècle. Aboyi tout mpona peuple congolais. Azwa pouvoir te, il restera gravé dans mon cœur et dans mon esprit. Naza fanatique te, mais vision na ye ezalaki vision ya baliangando mpona peuple tosangana. Alors baoyo to bavipanaki nkombo na ye, baoyo to bokontinue na bino, mais lui il est là toujours pour le Congo, parce que chaque fois nazwaka ntango sola na ye. Président, nalandi motu boye alobi na yo boye, abi baliangando. So ozalaki na place ya Jésus, so ozalaki na place ya Lumumba, olinga oréagir ndenge nini? So ozalaki na place ya Lumumba, so ozalaki na place ya Jésus, olinga oréagir ndenge nini? So ezalaki na place ya Kimbangu, imagine ke Kimbangu aza a makambo baosala yo, olinga Kimbangu alingi aréagir ndenge nini? Tala réflexion wana, nakokaka kotrouver réponse nango te. Na baréflexion ya ndenge wana, Kimbangu soki azalaki comportement oyo ya bacongolais, nga aréagir ndenge nini? To mipose question. Mais lui n'est pas Kimbangu, n'est pas Lumumba, n'est non plus Jésus-Christ de Nazareth, mais c'est un Congolais oyo baboyaki na autorisation Félix Hippolyte Kanambe na Félix 0%, bapesa pouvoir ya peuple, parce que azalaki trop radical selon Pantin Nanga, azalaki trop radical, azalaki boye. Mais tozokende malembe malembe na bapante oyo balandaki Pantin Nanga. Nazoyoka bakomi koloba Pantin Nanga komi na Kalemi, Pantin Nanga komi boye. Oui, bosala, bosala, tout chemin mène au Congo, mais nous, nous allons rester debout pour barrer la route à Félix 0%, na bamwembe na bachoko tout oyo bazalaki na ye, bazalaki nsima na ye. Merci à toi Cordon, merci ma mokonzi. On est ensemble, c'est le Congo qui gagne. Il y a vrai sens ya Congo qui gagne. Yango eza te keno motu moko azoganye, azoboma bacongolais, aza kobeta badiscours moko contradictoire. Mais boye Congo qui gagne, parce que en a Félix 0%, Congo gagne eloko te. Toperdre 8 ans pour rien. Hippolyte Kanambe, toperdre 8 ans pour rien, azozongisa so na 2016. Hippolyte Kanambe, pourquoi c'est là? Pourquoi toyaki koevita ngo depuis 2016 mpe bake élection? Est ce banga bakanga Hippolyte Kanambe, anga kota prison jusqu'à présent? Non, mais kaka moto motema bafaire souffrir bacongolais. Mais bacongolais mosusu bayamba ye keno aza héros, toyamba Hippolyte Kanambe lokola bamosusu bakomisi ya Félix 0% ke asali aza nzambe. Pourtant koboma bacongolais, komassacrer bacongolais oyo basengaki yo dialogue depuis 2019, depuis 2019, mais En tout cas, balianga ndelo mo olobi eza très capital. Soki Lamuka ekufaki te, mais Félix Tshisekedi yango osala mandat mibale te. Nga mona sentir yango mpenza. Oh, tala kaka unité ya C64. Soki tozalaki banda na ebandeli, mais tokomi na niveau te. Mama akasalaka une année, tosotie. Po unité ya C64 eza kaka na 2 mois, hein. Oh, 2 mois, et puis kaka deux 2 mois. Marches, deux deux activités. Activités. Kaka ville morte na marche le 12 na église catholique bazongi. Et pourtant babaki du mal peut sortir du bien. Ces derniers mois ici, la plupart viennent du Kasaï. Et là-bas, ils savent ça. Un conseil de ces enfants-là, quand ils arrivent là-bas, il faut les exposer. Vous connaissez ça? Vous connaissez ça, n'est-ce pas? Même dans la Bible. David a, Tapotez live, s'il vous plaît. Il lui a donné une lettre, il l'a envoyée au militaire, au général Donc, militaire front. Awa déjà, vous comprendrez que l'armée est tribalisée. Erreur Bachar al-Assad azalaki. Erreur Blaise Compaoré azalaki. L'armée est tribalisée. On dit na armée, tapotez live ko bandeko. Na ite ba signaler biso. Tokotisi bango na kati ya armée mpo baprotege Félix Tshisekedi. L'erreur grave. Armée ekozala ya baluba te, ya bakasaye te, eke bagénéraux wana, selon ye bagénéraux wana baza bakatange e bango nde balobi kino baboma bajeune wana parce que baza baluba. Il dit ça. Donc nous allons soutenir cette armée oyo eza Félix ayambaka ye, akutanaka na Félix, Félix apesaka bango mbongo mabe. Surtout il dit de tels propos. Mon cher, il faut aller dans les... J'ai un petit frère qui est sur le terrain, qui nous dit qu'il y a telle chose. On alerte. Les gens sont là en train de continuer à faire des réunions normales comme si pendant que les autres sont sur le terrain, la nourriture pose problème, ils n'ont pas de ravitaillement, on a détourné leur argent, beaucoup de choses. Changer les chefs les commandants des régiments qui sont sur le terrain, vous ne voulez pas. Changer le commandant des opérations dans les secteurs là-bas, vous ne voulez pas. Changer les chefs de la troisième zone de défense de Wabda, changez-les, vous ne voulez pas. Changez le chef d'état-major, Banza, avec Richard Gonza et les autres, changez-les, vous ne voulez pas. Si les choses évoluent, nous allons vous dire seulement que ça a évolué. Nous ne ferons pas, nous ne pleurerons pas, on ne fera pas les deuils, on ne va pas lamenter, non, non. On va trouver que c'est normal, c'est la guerre, c'est comme ça, ceux qui sont là sont compétents, leur compétence, c'est comme ça qu'ils sont en train de faire tomber les villes depuis Ghana, juste là, sont maintenant à Point Zéro. Ils sont compétents, ils ne sont pas incompétents, ils savent ce qu'ils font. Vous voyez, n'est-ce pas? C'est un peu le langage qu'on nous habitue et nous nous habituons à ça. Mais est-ce que bato oyo bazo comprendre que problème eza militaire wana te? Le problème eza un commandant suprême. J'ai oublié l'article, eza article nini? Article 27, quelque chose comme ça, ya armée, je crois. Baarticle moko bajare wana oyo elobi ke na cas oyo, c'est le commandant suprême, ye nde moto azo dire na oluka article wana. Tout se fait sous son commandement. Bolelani. Mon frère de mon village est ministre de Défense au Congo de Yoka nyama mosusu ye. Je vais vérifier parce que Kalonji, c'est des Congos. Je vérifie, on dit non, ton frère n'achète même pas les armes. Je dis, oh, arrêtez ça, c'est pas vrai. Je dis oui, c'est pas lui. Qui achète les armes du Congo? Non, il y a un certain Kao Mandungu, c'est le conseiller spécial privé de Tshisekedi. Un individu que je ne sais pas, il sort de quelle brousse. Mandungu Bolayati est de papa béninois et sa maman est de Maïndombe, je crois. Elle doit être Nounou, Baba Nounou, de Maïndombe. Mais nous connaissons ce que son papa a fait avec Mobutu. Antoine Mandungu Boulanyati de Mobutu, qui ne connaissait pas, qui ne connaissait pas au Congo, a dit qu'au Bénin, il a construit, il a investi, il a fait d'autres. Là-bas au Bénin. Boyoki bango bakoreproche kaka bato, bango bakoreproche kaka bato. Les présidents Tshisekedi et ses conseillers n'ont pas aussi réfléchi de la même façon. Tshisekedi et ses conseillers n'ont pas aussi réfléchi de la même façon. Maintenant, l'attention est une restante action. Il y a au Congo le seul pays sur la terre entière, le seul pays qui vous a fait l'épreuve d'un voisin qui entre chez vous, il fait la guerre chez vous, vous, vous n'avez jamais jeté même un drone chez lui pendant 30 ans. Il y a au Congo. Vous comprenez? Comment vous pensez, ces gens-là, ils savent que les Congolais sont des peureux. Ils savent que le président du Congo ne peut pas faire ça. Même en Ukraine, quand la Russie, qui est la deuxième puissance mondiale, jette le drone en Ukraine, Bolanda bango mikolo oyo baye maboma. On a le drone, ils prennent le drone, ils connaissent. Ya kokongo ke boyebi bavoisin na bino, bavoisin boyebi bango, mais c'est chaud. Nata lisasi moko ebetamaka kuna te. Sikoyo soki olandi bango nde baza kotomboka, bazoreproche Félix. Mais pour un Félix Tshisekedi, c'est l'homme de la situation. Tochange constitution wana, Félix va rester. Ah bon, hein? Pour eux. Ozo reprocher Kao Mandungu qui est le conseiller spécial ya président de la République. Mais nani yango apesaki ye mbongo akesomba minduki? Un civil en plus. Il achète des armes pour na FARDC. Lelo bolela nini? Bazolela somo. Mes amis, Au niveau de l'armée, on maître hors d'état du moins cet ennemi-là. Ministère de la Défense, chef d'état-major général, quittez vos bureaux prématurés, allez défendre la République. C'est pour ça que vous avez été nommé. Si vous n'êtes pas capable, démissionnez. D'autres vont prendre vos fonctions. Mais honorable, aujourd'hui, le point zéro peut conduire dans plusieurs directions du pays. Oui, c'est la limite entre le Tanganyika, Fizi, Uvira. Vous savez aujourd'hui, si Baraka tombait, il y a un boulevard sur le lac Tanganyika qui va vers Kalemi. Il y a une route qui chemine de Fizi, Baraka jusqu'à Kalemi. Donc c'est un boulevard qu'on est en train de Oyo nani oyo bango tout bayebi ke Félix Tshisekedi aosala eloko te. Le pire avec des Congolais, c'est que ils sont incapables de quitter Félix Tshisekedi. Ils sont incapables. Parce qu'il y a tellement de l'argent. Congo mbongo eza tellement. Batravaka na Congo comme ba mercenaires. Bana bango baza te. Ba famille na bango baza te. Bakima. Donc nous sommes victimes na pouvoir oyo. Voilà pourquoi bandeko na ngai. Je m'appelle na conscience ya biso nyonso tu tomobilize makasi mpo na le 22. Nasepeli déjà ke balobi bakodialogue na Félix Tshisekedi te. Esimbi te. Félix ayoki kuna ke esimbi te, yango adepeshaki bato na Luanda. Apparemment ici natie conditionnel, apparemment Lourenço aboyaki koyamba bato ya Félix Tshisekedi. Apparemment Lourenço aboyaki parce que la façon dont bato bafingaki C64 mikolo ezoleko. Erik aza wa te. Ah, Erik, Nzambe apambola o pragmatique, pragmatique. J'ai aimé son intervention. Naleki na bapanel et tout, j'ai aimé son, il avait raison. Lelo C64 yango oyo lelo bauti kobeta masolo na bango, babeti, bapesi biso compte rendu ya makambo elekaki. Bazalaki bango bato basengaki Félix te. Suite ya succès ya bajournée wana, Félix panique ekɔtaki, yango abengisi Ndayishimiye avant, abi kende sola na bango, nandimi dialogue, nasala bongo. Lelo bapanzi mpoke, bakodialogue na ye te na bacondition oyo moto akodialogue na ye aza te. Sikoyo bolobi nini? Bino bofingai bango, balobi mobilisation il faut emata ti le 22. Basengi départ ya Félix Tshisekedi. Bokoya lisusu bomobilize na biso après, soki erreur moko ezali, bofingi bango lisusu. J'avais raison que ces gens-là ne sont pas avec nous. Imaginez sikoyo chemin inverse ke C64 ayaki boye, alobi bon, toyoki, tosololi, c'est bon, maintenant totiki nano banini. Félix andimi banini banini, babiso bacordo balinga balia biso lelo somo. Mais j'avais confiance. Mwa esengo ya kobengaka bakonzi yango bosololaka ezalaka yango wana. Babi tokotrahir te, parce que kotravaille même na Félix Tshisekedi eza na stress ya kosakana te, ya kosakana te. Félix Tshisekedi, so ozotravaille kaka na ye, stress ana bacommunicateur privé oyo bakobengaka bino baministre kofinga bamama na bino, kofinga biloko ya kati ya bamama, bakobenga bandeko kofinga basi na bino. Donc stress, Félix atie Congo na stress ya osakana te. Lelo atindelaki bango bapolicier tellement conférence de presse, bato plein, plein de moyen, bato tu bakota eza te, plein libanda. Ntango basilisi, batindeli bango bapolicier. Bacréer bango bapolicier. Vous, vous croyez que moi, Cordon, j'avais aimé la décision de reporter? J'avais pas aimé. Mais nakoleka na baplateau te mpo nalobela kaka bato oyo tozokonte na bango babimisa bato na bamot d'ordre na barisque oyo baozwa na Kinshasa. Je ne peux pas faire ça. Ça, c'est la sagesse. Je ne peux pas. Nga naya kaka mpo na bezi te. Inbox, ntango tozosolola, bato babengaka nga inbox, bayebi ke non, Cordon n'était pas content. Mais na panel, tala bato ebele baolanda biso. Nakokoleka te na jeter de l'opprobre, parce que ngai na panel a nakotelisa bato na batelemi te. Naa na besoin ya Fayulu, naa na besoin ya Kabund, naa na besoin ya Sesanga, naa na besoin ya Basango, naa na besoin ya bango. Du coup, ntango naoporte bajugement, bacritique envers bango, tozalaka na mwa réserve, tozala na mwa réserve. Je ne le ferai pas. Nayebisa bino toujours, ngai makambo interne ezalaka libanda te. Et moi, je ne suis pas un fanatique de soki batrompe peuple, nakoleka awa, bokoyeba bango. Mais j'étais tellement rassuré ntango naopekisa bino, nalobi botika biloko wana, botika makambo bosala, ata kopesa bato bénéfice ya doute. Non, c'est fini. Bandimi dialogue, bakota na Félix Tshisekedi, bakoyi baministre. Makelele elekaki tellement. Mais ntango nalandi conférence de presse na bango, nabi Wow. Donc baboyi même dialogue. Natiela bino extrait ya dialogue. Attendez, natiela bino extrait ya dialogue. Je crois na partageaki yango. Question de suspendre les actions citoyennes ni d'engager un dialogue tant que M. Félix Tshisekedi n'aura pas renoncé publiquement et définitivement à son projet de changement de constitution qui il ne saurait être question de suspendre les actions citoyennes ni d'engager un dialogue tant que M. Félix Tshisekedi n'aura pas renoncé publiquement et définitivement à son projet de changement de constitution qui divise la nation et menace le pays de balkanisation. Il serait question barestitue biso eloko nini elekaki kuna, bayokanaki ndenge nini? Dialogue, Ndayishimiye Félix asengi dialogue, babi ekozala te, il n'est pas question to dialogue na ye, surtout na bacondition oyo atie pays na stress, bato tout stress, makambo. Donc on peut pas dialogue na makasi. Azwa Eberande Kolongele, badialogue na ye projet ya nayebisi bino. Dialogue eza kaka moko, tokokutana. Ekozala dialogue te ya glissement ya Félix Tshisekedi, mais ekozala dialogue ya départ na ye. Tu organises les élections, soki oboyi koorganize baélection, okei, c'est tout. Ezala dialogue kaka moko: soit tu organises les élections, okei là, parce que toa na combat ya CENI, il faut changer makambo tu. Toa na combat makasi. C64 alobi jamais bakokweyisa minduki, jamais bakoabandonne baaction baosala, jamais bakodialogue na Félix Tshisekedi te, malgré asengi dialogue na Bujumbura. Bakei, bayebisi Ndayishimiye clair. Yango oyo conférence de presse yango, tapote live avana matisa bino. Sikoyo bocomprendre pourquoi nabandaki kotomboka ke, enfin kotomboka, c'est trop dur, mais pourquoi naboyaki boya kofinga bango, boya kocritiquer bango inutilement, hein? Naotiela bino yango nyonso tu, tolanda, bocomprendre pourquoi j'avais refusé. A été reçu par son Excellence Évariste Ndayishimiye, président de la République du Burundi et président en exercice de l'Union africaine, dans le cadre des consultations qu'il mène sur la crise en République démocratique du Congo. Cette rencontre témoigne de la volonté de l'Union africaine d'entendre l'ensemble des forces politiques. concernés par l'avenir de notre pays. La C64 remercie le président Ndayishimiye pour cette démarche d'écoute et réaffirme son engagement en faveur de la défense de l'ordre constitutionnel, de l'intégrité territoriale, de la paix, de la démocratie et de l'état de droit. Face aux manipulations et contre-vérités diffusées autour de cette rencontre, la C64 apporte des précisions suivantes. Apportez. La C64 n'a jamais sollicité cette audience. L'initiative est venue exclusivement du président de l'exercice de l'Union africaine qui, à la suite de ces échanges avec M. Félix Tshisekedi, a souhaité entendre directement la position de la C64 sur les causes profondes de la crise congolaise et les conditions d'une paix durable. 2. Au cours des échanges, le président Évariste Ndayishimiye a indiqué avoir encouragé les autorités congolaises à privilégier les dialogues politiques et la cohésion nationale afin de renforcer la capacité du pays à faire face aux menaces pesant sur sa souveraineté. Il a également souhaité recueillir la position de la 104 sur les perspectives d'un dialogue politique. 3. La C64 a rappelé qu'on ne sauvera pas la RDC en traitant uniquement les conséquences de la crise tout en refusant d'en affronter les causes profondes. La guerre n'est pas la cause de la crise congolaise, elle en est la conséquence la plus tragique. La crise congolaise est aujourd'hui une crise systémique. Crise militaire et sécuritaire, crise de gouvernance, crise de légitimité des institutions et crise institutionnelle. La crise concerne conflit armé dans l'Est explique largement l'échec des initiatives précédentes. Le processus de Nairobi, de Luanda, de Doha et de Washington ont principalement abordé les dimensions militaires et diplomatiques sans traiter simultanément les causes politiques et institutionnelles de la crise. Cette situation s'est ajouté le projet de changement des constitutions. La coalition 64 pour la défense de l'ordre constitutionnel a été reçue par son Excellence Évariste Ndayishimiye, président de la République du Burundi et président de l'exercice de l'Union africaine, dans le cadre des consultations qu'il mène sur la crise en République démocratique. Cette rencontre témoigne de la volonté de l'Union africaine d'entendre l'ensemble des éléments de l'État du droit. On construit un dialogue sous la répression, ni dans l'action permanente de la société. Le président Évariste Ndayishimiye a pris acte de cette position et a invité la délégation de la C64 qu'il transmettrait fidèlement à M. Félix Tshisekedi dans le cadre de l'effort de médiation. 5. Que personne ne se reprenne en acceptant cette invitation. La C64 n'a négocié ni marchandé son combat. Notre lutte est menée pour sauver la République, défendre la Constitution et préserver notre nation. Nous sommes avec tous ceux qui recherchent sincèrement la paix, mais nous ne transigeons jamais sur la Constitution, l'état de droit et la souveraineté du Congolais. 6. Dans l'attente de toute nouvelle évolution, nous appelons le peuple congolais à demeurer uni, vigilant et pleinement mobilisé. Après la journée ville morte 3 juin et du sit-in historique du 12 juin, la C64 appelle toutes les Congolaises et tous les collègues à participer à la grande marche pacifique du 22 juillet 2026 vers le palais. Cette marche-là, non au coup d'état constitutionnel, non à la confiscation de la souveraineté populaire, non à la guerre permanente et à la mauvaise gouvernance. A participé massivement à la grande marche pacifique du 22 juillet 2026 vers le palais de la Nation. Cette marche dira non au coup d'état constitutionnel, non à la confiscation de la souveraineté populaire, non à la guerre permanente et à la mauvaise gouvernance. Elle dira oui au respect. l'alternance démocratique. Elle exigera enfin la démission de M. Félix Tshisekedi parce qu'il a trahi son serment constitutionnel. La C64 réaffirme enfin sa disponibilité à une solution globale permettant de restaurer durablement la paix, l'unité nationale et l'ordre constitutionnel. On peut plus être clair. La souveraineté appartient exclusivement au peuple congolais. Voilà bandeko na ngai bolandi natieli bino yango parce que il fallait koyoka, il fallait koevite makelele ezalaki tellement ebele. Naomatisa bino babruit ezalaki tellement, batrahir, bateki, bakomi baministre. Bozwi yango wapi? Nalandi Ari Magie azo koaffirme bandimi bakóma baministre ya Félix Tshisekedi. Bozwi bainformation na wapi? Nalandi José Makila. Bozwi information na wapi ke bandimi badialogue sans Kabila? Bino bozwaka information na wapi? Lelo bango oyo bauti kosopa mompanga, donc bozalaki na bino na biso te, c'est ça. Nazozela bino bosenga baexcuse ntango bokomata na bapanel na bino wana, bolobaki on s'est trompé, parce que baintellectuel congolais mpe bango mpe base trompaka na bango te. Bango ata boye balobi, bakobaka ke tozalaki na raison, toloba tozalaki na raison, toloba. Likambo oyo oyebi te, koloba te. Information oyo oza nango te, kopesa yango te, kopesa yango te. Kwakwakwakwakwakwakwakwa, makelele donc ezalaki ya kosakana te. Bozolala te, bapanel epa leki na ngai awa shoko, bozala 2 jours ya panel kofinga Fayulu asali boye, bozwa moko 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 moko, bateki kokende na bango kutu kuna eza Fayulu moto influensaki bakende eh. Non, non, balobi yango bien na conférence na bango awa, ezalaki idée na bango te ke bakende. Suite ya succès ya biloko mibale basali wana, Félix abangi, abengisi Ndayishimiye, basololi e Ndayishimiye abengisi bango mpo ayebisa bango. E soki olandi bango bien, ntango ayebisa bango, donc Félix veut le dialogue, bango balobi pas question, tokodialogue na ye boye te. Sikoyo tosoki mama mokonzi balobi mpa nao. Pardon Patrick, mbote na yo cordon, napesi yo mbote, félicité yo na mosala ozosala, surtout lelo naza na esengo mingi na miniature oyo osali kuna na background wana. Nasepeli yango mpenza, osali yango kitoko, namoni mpe okomi professionnel na bacaricature, donc félicitation na yo. Oza motu moko oza na ba multi façade, donc moto ya mayele. Napesi bato baza na se mbote. Cordo Patrick, tolobaki awa mingi, bato mingi babengaka biso toza bafanatike te, toza bafanatike te, toyebi oyo nini tosala. Nga ti naa na komba awa, na oyebisa bato nyonso bazali awa, nga nasala Science Po te, mais nazalaki convixe mpa Nzambe ke fu nasala makambo oyo naosala yango, nasalaka ngo, nasalaka yango na kifanatike te. Tozalaka nde constant, toyebi eloko nini tozosala, eloko nini tozokende. Bato balobaki ebele, tolobaki awa, appel oyo pa Ndayishimiye eza baopposant basengaki yango te, non, eza Tshisekedi akutanaki na Ndayishimiye un certain mercredi, bakutani. Après le jeudi, Ndayishimiye asololi na bopoza. Vendredi baye koleka, baye kosala discours ke e conférence de presse ke bakokende epai ya Ndayishimiye. Bakendaki wana bandenge ebele, bakendaki yango ke mpona respect mpo Ndayishimiye wana aza président ya Union africaine, bakei barépondre. Mpe Ndayishimiye aza kaka lokola soso ya mokie oyo avimbisaki nzungu na se ya Ndayishimiye. Bacommunauté internationale bazalaki wana, bato ebele bazalaki wana, oyo bino bobengaka so banani, babisolola na bango. Sikoyo ya bongo bango baboya, baloba te, biso kaka le 8 bato na nzela. Tshisekedi yango ozwa raison, soki abomaki bato na date ya le 8 wana mpo babengi bango, fu bakende bayoka. Ndayishimiye akoloba nini? Mpe nde baza na bayebi na bango, baza ba politiciens, biso toza na biso toyebi makambo elekaka na kati te. Bayebaki ke bakende kaka, bakende na cahier de charge moko ezalaki vraiment très lourd oyo bamemelaki Ndayishimiye. Cahier de charge ya C64 ezali lokola singa na kingo bakendaki kotia Ndayishimiye. Bazwi ba charge nyonso basopelaki ye, singa na kingo ekangaki ye. Le bazongi bapesi bino compte rendu ndenge makambo akendaki. Bon, ça, remove the plantain and fry, please, thank you. Bapesi bino compte rendu ke baboyi banyonso baza koloba awa. Fayulu moto amemi memi bato bake na bango kuna mpo bakelia mbongo. Fayulu bo bakotia premier ministre. Ah, bandeko na ngai. Baelection oyo badriblaki président Martin. Fayulu azalaki deuxième, azalaki premier. Mais mwana mwasi oyo ya Monusco, Laila, soki Laila, aya koconsulte président Fayulu ke batouche constitution ya mboka batya ye vice-président de la République. Président Martin abaki non, na constitution na biso ya Congo poste wana ezalaka te. Poste ezalaka te, ngai nakokota bongo te. Aboyaki vice-président de la République. Mais président Fayulu aboyaki. Kaka lelo batie ministre. Combien de fois Sumina de oyo batie Sumina de? Ezalaki proposé mpo batia président Martin wana. Président aboyaki yango, bomoni Muzito akota kuna. Ba Epenge oyo bazalaki sollicité bazala ba premier ministre. Normalement place ya Muzito azosala eza place Epenge. Epenge azalaki consulté. Epenge aboyaki. Cela veut dire que toza na ba besoin ba poste ya mike mike wana te. Toza na besoin pe ya mbongo te. Toza na besoin ya changement na kati ya Congo. Changement moko ezala mpenza te ke changement ya ndambu, changement total. Classe politique oyo balie mingi, basali mingi, babe bakende totonga Congo ya sika na bato ya sika te, na bato kaka oyo baza wana, mais na bato mosusu ya sika to remplacer. C'est ça souci ya C64. Toza te na besoin bakende bakabola ba poste, tobanda ko travailler kaka na ye, makambo ezo changer te, bozomona. Natali tata moko ya militaire, naokeli ye mawa. Donc namoni bilamba nyonso alongolaki, adepose, atiki mosala soda, atikali makolo ngulu, atikali na eteni ya coupe, atikali na sengle. Cela veut dire bilamba tata wana azali kolata ezalaki ya ba tenue militaire. Lokola aza sur eloko mosusu ya kolata te, asundoli bango biloko na bango. Bomona niveau oyo Félix Tshisekedi Kondo alobi makambo ya armée, ngai na maîtrise yango mpe ya makasi te. Boyoki, toye kozonga mpa Bamubenga cordon même Nzambe, Dieu est juste. Mboka eza na 450 tribus, bozwi tribu moko bokotisi bango na bafonction nyonso na armée, tout ça, tout ça, mais baokende okasi Bamubenga na Bakalongi baolela. Pourquoi? Bandeko na bango bakotisaki bakufi. Eza te ke bandeko oyo ya mosika, bafamille na bango proche batiaki bango na armée mpo badefendre pouvoir na bango, bakufi. Na armée ezalaka bongo. Oyo apesi histoire ya soda iri, batindaki na front, batindaki mpo baboma ye kasi barécupere mwasi na ye. C'est normal. Bino botindi bana wana basala formation te, bana bakufi na nzala. Boforme bango pendant un mois. Soki na moto azalaka na Belgique, soki Obama, soki nani, camarade ya Tshisekedi azali na Belgique, azalaki na ye, azalaki, bino bobengaka bango, azalaki sécurité na bashop. Bake kotinda ye, akomi koforme insécurité ya bashop, ayebi te kobeta munduki te. Bino botindi ake forme basoda, ake forme bana na bino ya Baluba, bakufi. Nzambe aza juste, alakisa bino ke Kongo eza monene mpo ya bato nyonso. Lokola botiaki bana Baluba wana fu bakufa, baza bashara kano, bakei, esili. Mpo na ngai nasepeli ndenge bazokende. Ya mibale, peuple congolais, bopesa confiance na 64, tokontinue komobilize. Bomoni lelo après conférence de presse basali nde nini na Gombe kuna? Baforce du progrès bazali na bakuluna batake cortège ya président Martin. Toza na bablesse, bazokisi bato. Bozomona ke baza toujours na provocation. Bato bakochange te, bakoyoka te, bato bakoboma bino, bakodomine sur bino. Naosenga jour ya le 22, toloba na bino heure nyonso, ah, bato baza na Kinshasa, boyoka biso, bokokende maboko pamba te, bokokobima na marche maboko pamba te. Mouvement nyonso bokosala ti tokóma le 22, so boza na mwa barassemblement moko boye, bozalaka na biloko na maboko. Bokokende maboko pamba te. Mboka eza ya lichette. Soki oke maboko pamba, baforce du progrès bakopapo, bokozoka. Nyonso wana ekoya kaka na baparti politique, bakozwa bacharge na bino na bahôpitau banini. Bosala mpe cette fois-ci lokola nde mibali bazalaka. Biso toza wana tosoutenir bino. So moto aza na posa, aza makasi, aza na posa lichette, ocontacte ngo baprivé. Donc so lelo lichette nayo kovanda na ndako, leo ozokende marche, oza nango na nsima mokongo. Omoni Beatrice, pardon, moto ya matio fakita oyo aza na provocation. Donc fakita aya, biso tozosala maseki te, aya biso tozomobilize, tozosensibilize pepe. Donc naosenga na bato oyo bazali koloba bilobaloba. Ke bakei bakozwa poste, Fayulu amemi bango, bokozonga te mpo boya ko s'excuser, mais bokozonga bosala mobilisation, bomobiliser peuple. Toboyi, toboyi. So bozongi, bobima ridicule, nakoya kosasa bino awa kaka pa cordon. Bozonga te, boya na biso te. Toyebi bino, toyebi bapanel bokotaka, bolalaka te, boza na bapanel ebele ebele. Mpona ntanga nkombo, nazali na panel moko avant-hier, namoni mwana mobali bobenga so Maître Ben, namoni ye na panel moko epai ya Kankonde, namoni ye na panel ya Choco, namoni ye na panel mosusu. Ngabi, oh, ezalaki 1 heure du matin. Ngabi, c'est quoi ça? Oyo ezaka motu moko obi aza fantôme. Naye kosala tout, naye kosenga pa Kankonde na 1h30: matisanga, matisanga, matisanga na dévoiler secret. Kankonde, Moïse Kankonde aye, amatisi nga na panel. Ngabi, na mati ya mpo naloba te, na mati kaka mpo namoni mwana mobali oyo aza partout, trois panel, kaka kodiaboliser C64. Mama mpe mwana mobali mosusu azalaki wana ya UDPS Kalonji, alobi: oui, namoni ya bapanel ebele. Torevese, natuni: pourquoi osala boye? Alobi na nga: guerre médiatique. Ngabi, oh, sikoyo guerre médiatique yango oyo oza na 4 portable, ozokɔta na bapanel nyonso mpona kaka kodiaboliser C64 wana, bato ya PPRD. Sikoyo na miniti oyo C64 olobi bakokende na dialogue te, C64 ezomaintenir moto oyo baza nango. Sikoyo bino bato boza na 4 panel, 4 mobile, bozokɔta na bapanel nyonso mpo na guerre médiatique contre C64. Sikoyo nakosenga na yo, même façon osalaki, okoti na bapanel ebele na même moment, bosali na panel moko 3 jours mpo na kodiaboliser, zonga lisusu, loba C64 akodialogue na Félix te. Bapesi 6 points, eza wana so 4 points, comme ça osala susu campagne ya malamu, parce que eza soni mingi. Peuple congolais, ennemi ya Congolais aza kaka Congolais. Soki kote bazomona eza koévoluer, bakoya kodiaboliser. Naosenga na bana mboka, le 22 tozala ebele. Ezosenga ke so mo tobimi ebele, mo makambo ezochanger. So bobimi mokie, makambo ezochanger noki te. Félix Tshisekedi aza déjà plaqué au sol. C64, il y a même pas 2 mois, 2 mois ezokokisa sunia dans quelques jours, hein. Mais botala makambo basali par rapport à barebelles ya basali ba 4 ans. Le bamoni C64 ekei na epai ya Ndayishimiye, bawelisi kozwa mwa quelque village so quelque mboka, mais eza nango sans impact. Libération ya Congo eza ya maboko ya C64. Nalobi bongo mpo na nini? Parce que peuple aza nsima na bango. Soki ya Kinshasa ekwei, esili. C64 baza na kati ya capitale. Capitale nde ezalaka fin. Yango baomona barebelles bazwa malembe malembe, bakokoka koatteindre capitale te. Capitale nde makambo, esika banini nyonso ya mboka evandaka, c'est Kinshasa. Peuple congolais, peuple kinois, bobima ebele jour wana, bokochanger histoire ya vie na bino. Bobosana banzala nyonso bokufi na journée moko. Libération ezalaka jour moko, après obosani 50 ans ya souffrance oyo omoni. Soki kaka oza déterminé na jour ya le 22, ose sacrifier, obino okende mosala te, na okende oteka te. Bamama oyo batekaka, botie matembele na mutu, tokopesa bino badrapeau ya pembe, tokosomba yango ebele, bokozala na badrapeau ya pembe. Mais nalobi te ke so oza na drapeau ya pembe, ozala maboko pamba. Okozala na drapeau ya pembe na maboko, mais faut ose protéger contre baforce du progrès na bakamwe na sampu na bato basala assainissement ya ville ya Kinshasa. Babenga bango banani? Bano bakuluna oyo bauti Kanyama Kasese. Bokozala face na bango, bakozala déguste kaka, bakokɔta na kati na bino wana, bakokɔta na kati ya population. Bozala mayele, mutu na mutu tala voisin na yo. Nde tolobaka, nde tosambelaka, tala, kengela moninga. Jour ya marche, kengela moninga na yo, zala na bibundeli na maboko, drapeau ya pembe na maboko, ibundeli na maboko. Bozala mayele, peuple congolais, l'heure est grave. Politique sikoyo nde ebandi. Terrain nde bozwa koluka yango oyo. Alors terrain babima yango maboko pamba te. Kolibérer mboka ezalaka na baprix ebele, bato bakufaka, bato batikalaka. Yango balobaka ekenda bato, etikala bato. Mpo boza na posa bato oyo batikala, baza na posa soutien na bino financièrement. Bosoutenir bato oyo bakokende, le bakobima wana. So bobi osala ata neti place tarir, esenga mbongo, barenforcer bango na bamai, biloko ya kolia. C'est le moment, mpo terrain eza vide, terrain eza polele. Il suffit kaka peuple kinois batelema makasi, barécupérer pouvoir na bango na maboko ya bato oyo. Tala, botala train bayeli bino. Jean Pierre Bemba asali soni de la République. Botala train Jean Pierre Bemba akotisi, train wana esali kutu te. Tshisekedi ake koinaugurer train lelo, lobi bakangi, batie portail, bakangi, eza close, batie portail ya bleu, donc train koleka lisusu te. Bomoni baventure, mais balobi ke train wana ebimisi combien de 6 25 millions mpo basomba train wana. Déjà Jean Pierre Bemba osali eloko moko ezalaka te. Le tokozwa pouvoir, ba Jean Pierre Bemba bokoexpliquer biso combien de mbongo oyo otie na. 4 wana. Nayebi te so basimbisi yo touche ou bien basi bayibaki mbongo, bapesi yo mpe mwa ndambu wana, yo mpe na mwa ndambu wana olokoti noka wana, osude yango te, otya yango na place publique. Peuple congolais, oyo eza ère ya libération na bino. 2027 oyo, 2026 faut bo se libérer. Date ya le 22, il faut etikala date moko historique. Date ya le 22, naosenga bino, faut etikala date historique. Merci beaucoup, Cordo, mpona opianga maloba. Nakomonopolise parole te, napia bandeko mosusu maloba. Merci. Yo BBL, oza wapi? Après tozwa Rokabos, Rock, c'est du rien. Après on est ensemble. Très bien, Cordon. Merci. Merci, Cordon. Bonsoir à tout le monde. Eloko ngai nalingai naloba kaka, lobaloba trop, bamoni yango bachaîne wana ya oyo bakornifwati wana balingi kotya bato makambo na motema oyo eza te. Bakoma na bango bakornifwati mpo bajournaliste. Makambo mama mokonzi alobi awa, nga nalandaki maître Ben aza awa, ana sira nazolanda biso, namoni aza awa, mais na se pose baquestion na bi makambo type oyo azoloba, bazwi yango wapi? Azwi yango wapi? Balobi baza opposition, tomobilisaki bake bateki mboka, bakoba bini, azwi yango wapi? Donc il y a des gens qui se distinguent na bamédiocrité comme ça. Oyebi information te, benga ata nga Cordon, komelanga inbox, nga na koyebisa yo information. Oyebi likambo te, mais ozwi yango wapi? Makambo banda koloba, bozwi yango wapi? Bozwaki yango wapi? Bakomi baministre, esili bake na dialogue sans Kabila, ce n'est pas bien, ekosimba te. Kabila na mboka wana, soki dialogue, soki Kabila aza te, eloko ekozala te. Bajose Makila, bozwi yango wapi? Bapapi Mbau batrahir biso, bahenri Magie, bozwi yango wapi? Une année bozosolola na Félix Tshisekedi na Doha, na Suisse, plus d'une année même. 164 abeti kaka biloko mibale, babengi bango bakende. Botala ndenge panique ezwi na camp wana, na camp oyo ya Félix. Seke na ngai aloko na comprenaki déjà, nalobi bato oyo baplace moko nde tobanaoka po panique ezwi na camp ya Félix, na camp ya Kabila. Bayevetana oyo eza complot ya pays, basentir ke peuple alingi abwakisa bango nyonso tout. C'est ça le problème. Eleka baba Bibiel, limbisa ngai. Pardon, nozwa motion ma BBL. Pardon, nozwa mwa motion moke ma BBL. Cordon, bino bobenge soki maître bopesa bapawa mingi. Longola kaka mongongo ne wana, kota na profil na ye. Omona aza mwa petit moko boye, PPRD alokoti ye. Bokota kaka na profil ne, bokende bakoti ne. Aza eloko te, kaka maloba nde na monoko aza nango. Aza eloko te, balokoti ye na PPRD comme aza makasi na koloba yango, batie ye, bapose ye wana banini. Asalaka pe te. Parce que aza tout le temps na bapanel ben wana, asalaka te, balokoti ye, barecrute ye na PPRD, aya kotia des ordres, aya kodiaboliser C64. Aza eloko te, soki okenda nini, oyokele kuna mawa. Merci. Baza mike, balobi bakuto na yango, balobaka bongo, baya mikie. Elobi nango Cordo, toza na bango te, toza na bango ensemble te, mpo bato bazalaka ensemble, bazalaka monoko moko. Bato baa na susi basikola mboka wana, bakoki kosala makambo bango baosala te. Soki bamagie wana, baoyo nani oyo bambau wana, batamba wana, basoki mpe oyo babenga citoyen, bamama citoyen, so bamama citoyen, so bakisi eswa, est ce que baopese na nini? Baopese na nini? Bato baya mpena na souci ke baomobilize mpo na C64, hein? Ke bango mpe baza na kati, est ce que bakobebisa eloko bango balingi esikola mboka na bango, mboka wana ebima na libulu wana ezali? Est ce que bakozala ndenge wana? Wana bakonifwate azwi telefone na atie boye, abandi kosasa sans information, hein? Quelle sorte ya bajournaliste? Faut kutonka na bacongolais yango baza facile à corrompre, bamédiocre biloko. Kasi Kongo ezalaka na buzoba, Kongo ezobima na buzoba, bozomona nao tendance te de biloko kaka temps. Vraiment félicitation na C64, baleader, eh, ndenge botelemi, boboya eloko wana. Pas dialogue, eh, na mongole, pas dialogue. Tokokende badialogue na bato wana te na ndeni, eh? Donc bazosala mabe mpo na mboka, donc bakendaka na bango kaka badialogue. Ntango basengaki bango badialogue wana, ntango basengaki ye, atombolaki epaulette, amonaki ye danger. Ye danger, akomolata bien, azolia bien, mbonga moyibi ya bandako mpe baza bien, bana na bango bakomobeta masasi ntina babwaki, donc bakomi na botoki te moko ya kindoki, eh? Diamant nde koyiba, nde koyiba. Donc atiaki mapeka bo akosala dialogue na bango te, eh? Basango, bafayulu, baopposant na nyonso baya eloko te, manzanza selo ye. Sikoyo kosenga bango dialogue, pourquoi? So babengi bino te, bondima na bondimaka te. Bozela babenga bino bakonifuati tout wana soit disant bamisu na Amérique. Surtout ya Amérique abandi mpe lelo te. Abandi lelo te mpo na Fayulu, abandi kokritike lelo te. Oyo makambo ba mbongo azwi mbongo oyo boye abandi yango lelo te. Oyo ya Amérique wana soit disant babenga ye pasteur. Yango mboka na ki pasteur ebeba. Faut kokanga ba église wana. Ya nango na tina te. Bakombo wana pasteur, prophète Kingandi, faut kobengana bango nyonso neti Ibrahim Traoré azosala azokanga ba église tout. Oyo kaka motu moko pasteur. Pasteur, mais oyo ezobima na monoko na ye mensonge na mensonge na mensonge. Surtout kombo ya Fayulu na monoko ya soi-disant pasteur, soki soi-disant Konde, soki Konde abandi lelo te hein. Abandi yango lelo te. Baza bato bape bafinisaka bango mbongo mpo bayeba kokitisa motu moko boye. Plan na bango eza yango wana. Ye magie, soki magie, aoteya biso nini? Eloko nini bango mpe bakoyebisa biso clan wana. Eh, président na bango soki Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Dans l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.